Bacamarade eza na komo ye nasuka kaka libanda. Mamisa koyisa koko na bango tiki na camarade akotisa nga ya lupango ando tika nga libanda boti wapi? Franchement, e nabomeli oyo motu te. Koko momba so omoni nga okangi elongi, okangeli elongi nini? Naswana yo te. Soki na milimo bozomona grâce ya Nzambe eza kati na nga, étoile na nga ezobundisaka yo. Ezala bilobaloba boye poani okomi banere nini yango? Te, natuna mamisa, nasala koko na bino nini? Nga kuma so nabengi na epa bino, okoya te. Koko azali nga naswana na koko na bino te. Nga na tosowelani so amoni nga kangi elongi, akangelaka elongi ni koseka te. Wake epa biso kotaka mpo vandi boni boye kosebokita madele yango ekufa nango eboni. Nango malembe kaka wanda okota nao esani. Oyo mapena na liputa na tolo nazeli osukoli ti mamona tosoka nga nde mumbu na yo. Boni boye koma misa tobomana te? Natunika teke tobomana. Tobomana nini yango? To bacamarade. Ata bacamarade wapi? Koko namonaka putain. De merde. De merde. Boni boye koseka yango kosesanga te? Tobenga bango. Kasi binemi. Ana na kanta, tika ngai. Benga nga na crédit te, yo benga. Sonia pe franchement numéro ekomi so obengi so star Sonia wana kino otia répondre obie comme c'est joie. Nebenga nani ye Sonia? Te, kobenga Sonia te. Sonia mikolo atobengi aokoka ne otambola te. Benga Ursule Domaze. Nebenga Peshanga. Na moyo mpe tofanda ya place mo te. Yamba yo mpe kiduka nyango telefone ezosona ebele botia yango wapi? Yamba ko e. Allô ma copine, ma copine de dedans. Ma copine de dedans. Vous avez. Te ya natuni te obomana elongo yo mondo oza pite ozapi? Ah, biso na Domaze, toza pa Sonia. Bwana bwana pa Sonia, bwana Domaze, tozoya. Eh, boyaka ko ma chérie. Ya tata. Tindaka mwa crédit sanga bi. Ah boni boye, tika nga libre pardon. Eh, ça unité nini? On na flash nga na bengo sima flash lo. Eh, oyaka pite. Yo nde de merde ko. Na kati. Eh, te richesse zana zana bongo atamba na. Ninde. Mpe kindumba bebalika balika na. Eh! Eh! Bof. Richesse ya bof. Bof. Nini? Bof. Bosengo boye okiako. Bof. Ebosenga nini yokasi? O gagné loterie? Bagentil l'équipe, gentil. Nini kasi lule nini yango? Okasa pauvre aboti mort na sepeli baréduire ye charge. Esengo sikoyo na motema, mwana déjà akufi, osala dépense te, aosala semblaka elongi ni mpona sexy. Ma copine, nabotama sexy, ok. Docteur abotaka jour wana ataka string, naza bien. Tata so sepelanga boye, boni boye ko kituka nyongo esaki kisakata nalati na nde nalatanataka bo na bino. Seka alingaka ngai, surtout ya mobali alingaka ngai, namo enviade bassin na ngai kokamwa. Visa nange ebimi. Nayebi maman, donc batango nyonso na perdre na ambassade, lelo nde nake baconfirme nga. Donc natie passeport na nga, babeti déjà. Donc Nabembeka so passeport yango. Passeport wapi? Donc Mama. Ah, olongi ko. Ate na souffrir. Bibi, je dois quitter la dame. Bato mingi tozalaki na bango, ya bango ebimi te. Et en plus accorde nga mpe sous bourse, donc naza wa bourse bapesi nga. Soko kaka makambo nanga esimbi pana, donc nde nazokende boye, c'est fini. Donc accorde nga bourse, donc eza visa mpenza ya solo, mundele abeti. Sikoyo mpona kokende? Bakokende, il faut bango bakoprogramme biso, bakoyebisa biso tokokende tel jour. Eloko eza problème ya bourse, donc naza à l'aise mama, ne vous en faites pas. Libondele mama tolo na se chaque jour, prière na prière. Epsi abe Mitterrand kolembaka te na baprière mpona voyage ya mwana na ngai, sungaka ngai visa e Nzambe. Allô? Allô? Oui, allô chérie, bonjour. Oh, Sonia, comment tu vas bébé? Ça va bien. Vous êtes? Ah, à la maison? Bon chérie, s'il te plaît. Ah, kata nanu. Kata, nazo rappeler yo na ya bapele moko boye, namoni eza nini. Kata. Nazela nini susu? Oyamba na yango na telefone. Tika mama na oyamba so na oswa na obengisi mutu mosusu abengi oyo eyambi ba système ya double pe nalinga yango te. Eza nini yango? Ah oui, allô. Ah. Bon, ça va. On fait ceci. Ah, rappelez nga Charlie. Naza na message moko bayebisi nga eza très urgent. Ok, c'est bon. Ezalaka te. Bana tovandaki kosonya oloba na ye te ndenge amoni biso te. Makomi qu'est-ce qu'il y a? Ochange ka ba position. Lucille, tika. Nanga te. Na problème ebele yaya. Osim, bokondima mpe yanga nde naza boye, ka nde navandi boye. Nakota ndako avant. Ndako? Ndo mazini wakamana na bombe bino eloko te. Nde bomoni nga mpasi na nango na na zemi ya lule. Oh. Eh. Et en plus, nde naza boye, boye mama ya biso te. Boye mama soka nde azalaka wana. Bonjour. Bonjour Flore. Boni bino? Ça va. Boyekala botuni azanga te ezalaka. Toza makambo mwa masolo eza ya profonde yango mwa ekuti tokanisa bato ya te. Otuni ndeni babi olamba. Awa bakolamba ya soni alingi soma malamba te soni akasi opesa mbongo yango ya nini te ya fufuma yango esoni nde etuka nango. Ngai osala mpona bima na ngai. Tala wana moto ya mbeto wana fungoli porte monnaie yango ozwi so 1100 so 500 fo eza na bosombi fufu. 500 tosomba fufu yango nde nini yango? Ah, bozokanga ngai na makambo kobima efende bima na ngai na ebima na ngai nakenda ba makambo na ngai bozokanga ngai sikoyo sususu. À travers parole. Osomba sako mwa fufu mpo na ngai mona lambi na lie na bimi na ngai. Ah, Flore. Yaya yo tika na wana wana ema mosusu na mwana. Bonjour. Bonjour. Mara bimati. Maman mwasi na ndako ba tentation za trop. Ko Flore asani olo mwana ndako. Naboyi kolanda yango. Mais na kolanda yango sikoyo te nabima na retourne ntango wana nayeba so ezali. Boso obimi na sani. Maka boye. Azali ka bongo bimaka azala bongo bato oyo azala bongo banda kala. Komibatela te kitoko kaka boye. Komibatela yango na mibwaki na mai. Pardon. Yo ozanga réponse te question ya réponse ozanga te. Nazanga voiture na yo te bima kende ta nanga baproblème na nga etikala na gere baproblème na nga bacamarade na nga bima na otikala makiyele. Tika nga makelele kote mona loba na monoko nini na kilango na nini nati kotungisa nga te. Fanda na yo te. Nakoma yoka bakana. Mikolo na omona oza likolo likolo boye eza nini nango? Akoki kosanza koyebisa bima te. Emeti kende kaka te. Yango le dongo dongo to nini nango bosanza? Yo la teti hein. Eh. Zobonga nyango ta. Aloba mpe buzoba. Moninga na yo buzoba. Sonia, eza bazemi nini te epeso kanda me botia kanda no pas tout le monde te ba quand même baleki mosusu basengi yo bosololi na bango kaka bien. Eh Sonia, malgré oza kanda, okotia kanda no ti na niveau baleki na yo te. Faut gérer bakanda na oza zemi na yo yaya. Hein, zemi nde yango etindo moto asala bogangi, moto asala bogangi. Eh bien tout le monde ko revese. O revese te nini ma copine. Akomi makambo kosanza ba 2 minutes bako comprendre que Sonia osanza na ye. Sonia. Nani yango? Nalobi bien ke nakoki kosanza me nasanzi te. Okosanza bon makambo dongo dongo ndenge nini. Etani bango. To développer yaya. Continue. Non, continue nde nini? Nayesi bino na na zemi mais fo na elongwa. Ah, boni. Boni. Sonia. Lelo okonza bapesi mosusu grâce eza grâce wana zemi eza bamosusu oyi kombe okende kolala na église bakolala na baeglise baosenga nzambe apesa bango ka bana makopine tala ressaisir chance na yo ntongo ye za domazi nayebi te makopine fanga aza mingi alobaki sonia mpo na nga ka conseil na opeso ma chérie garde zemi no wana oyebi bien ke kopi moto no vivre naye kuna akenda olonga zemi na hôpital mama moko bato okati yaya Sonia, toi ba tito toi ba camarade nous to peso. Ma chérie bota mona na zanga elamba te po tozana na bongo. Ya tokufi. Tokufi te, tosili te yaya. Na biso ko poni bongo kanga te. Na bina kolongola ngo. Donc bino bozo sepela lokwa boza na bapambo bwana zemi te bokosala nyonso nga sikoyo kwa na vana na ndako nayoka bino bokebo bokebo nga avandi na ndako elongwa. Na sepeli Sonia yebisi biso makambo esili. To garde mpo na biso mibale. Po bato wana mibale baza bato te basongisongi. Mama. Eyindaka. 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 Matolo boya kosanga tolo eh. Eh, yango nini eyindaka mabe. Nabi eh, mais obalata na moi to na butu la richesse. Oyo na moi to na butu boye na moi to na boye. Tony sexy tuna nani? Wani Eveline full option. Pardon. Ma chérie, fanda na tika ye kaka. Oyo na problème ni basoi na. Sonia. Tokutela mpando na nzela esengo pardon. Olokoti mwa mabende ya kala na basera flamand to nini? Oyo te oke wapi kasi? Oyo te esengo ndeti ndeti parti politique na bango babimisi député. Ye moko na pola biso tomoni eka osepela sepela kaka. Azala fimu ya na kitoko moko azona batentira Francine Ngembe elengi. Tika kuna yo oyaka wana full option tika mwana bantu. Ya bombanga pardon amona ngai te pardon bomba ngai. Amona boni oyali malamu bongo olali boye boni lokola tombe. Te navandaka moi te natambola na moi. Te moi moi oyo ekomi lokola baye kosala volume lokola baye kokitisa mpasi. Bino bato ya mpembe bofandaka na ndako e. Mama na ngai boye malamu e. Tozali malamu papa. Yo okokangaka mpema mponi te pardon nosage moyo okanga pema tema na mta asme yango na umeli okanga. Soko oye na maladi na yo ya mpema oyo akopesa yango bana nyonso bayali awa yo okokani na bango. Bango bayebi papa. Buse pema wana ngai na yo nalobaka ngai na yo toyokanaka te. Nayina yo, nayina moma oyo abota yo, nayina na tata na yo. Moko mosusu nakolanda yo tina botoli tata na yo apalele na bambi yango na mabele. Oyo kosekana na ngai. Tema. Tema. Papa. Tema. Papa. Ayali mwana mobali. Papa. Akoya kofute yo ti moko mosusu akoya kosala to viola yo. Na bino yo mosusu. Ngai nakoba na ye yo kokotela ye. Nabengana bino nyonso awa na ndako oyo. Nakei nakota na ndako. Nazonga nakuta yo. Safodage. Ah! Eh! Oyo nini? Ta baninga bayoki yo, yo oyoki yoko nini moko? Papa twana. Bima bima. Jira ngai. Oyo makambo ya ndenge nini? Yaya, tala bilima so ezopolisa nga te papa mino makambo ya bilima so mosuku wana bilima bapoli ngai nde nazalaka victime boni boye ezalaka te. So baosala bozonga mpe kaka motu ndenge ozala kozonga so ngani na bona osufri mpona makambo mibali so ozalaki baya mobali boye tolingani ngai mpo oza mobali so mobali tolingani mpona ngai na osufri makambo mibali nayebi so kaka bongo sa tolekalungwa bilimo wana elongwa yo Sonia tobengani eh. Sonia tata nyonso akotibo akokimisa bato na lopango oyo ngai ya prise soki ezaka na bima na Basexy ka basexy tokei. Yango mokongo polele wana olatela ye na. Zwa un relèvement s'il te plaît, pardon. Ngabi, babi ye. Soka naputaka mwana mobali wana alingaka mwana. Papa aza mwana bato obima ye na Mwana bato. obambaki ye. Ta nayebisaka yo mwana wana ayali futema, ayali futema mobimba na nzoto na ye. Akoya koviole ngai. Ngai nayaka Flazine. Eh? Oui, allô Sonia, je t'écoute maintenant, parle. Naza besoin tomonana, c'est vraiment urgent. Très urgent? Oui, lelo kaka, lelo. Ok, ça va, on fait ceci. Bon, tokuta na coin. Na Yo coin. bima, nga pe nazo bima. Eh, na ozela yo na coin na biso wana. Ok. Ok, nazo sikoyo. Hein? Nalobi tokosolola te causerie moko eza familiale, tozosolola yango ya bien, masolo ya visa, masolo ya passeport. Eh mama, ekomi kaka sikoyo eza nini yango? Nana Sonia wana nani balingi Sonia te? Non, masolo ya kitoko boye ya vi na yo lobokoma mutu ife kaka na mpo na Sonia eza na sens wana si nayebisi yo ngai nalingi mwana mwasi wana te. Soki otali ka de vie bozomona te mwasi mabe akoya kotia trouble aza pite nayebisi yo te. Nalobi ye namoni boye soki oke lelo poto tokozwa eloko te. Namoni mwana mwasi wana komanda ozalaka code Sonia, code Sonia. Lule lule uso tozwa barole na yo eza nini te mpo na ntina na biso baboti na yo na ntina na leki na yo bibiche te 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 lule kosala boye te. Obikokino wana azoloba yo ozosimba te ozokende oyo eza kindoki eza normal te. Bien, esali bien. Bonjour. Quoi? Oh, oh. Papa, tozosola makambo ya kitoko. Visa na ye ebimi, ayeli biso passeport. Ah, visa ebimi? Ebimi kaka tout à coup pou sonnerie esonne na appareil. Sonia. Papa, eza nini? Sonia, Sonia mapele. Sonia moto abengeli solo ekatani kaka na mokuse boye. Bongisa na bilamba wana, bongisa na. Non, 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 non. Pas jusque là. Ezalaki boye, ekiti. Yo na yango oza mosolo na yo boye. À moitié ni. Nakangaki boye papa bana. Ferme. Bon. Soki mwasi abengi ye, où est maman? Mwasi wana aza bien te. Ozomona te ke mwana mwasi wana Ah, laisse tomber. Hein? Laisse tomber. Soki babengi ye, passeport na ye, visa ebimi. Akovoyager. Où est maman? Bibiche. Où est maman? Biso tokobénéficie na poto oyo te. Tokoboma te nde baninga mosusu bazobongisa bamama na bango, biso tokoboma te. Boza kosala commerce mpo bobénéficie, bosalaki nini likelemba mpo bobénéficie na nzoto ya mwana Bibish wana azali yaya na yo. Lobi yo mpe okosala lere mosusu, abengisi yo oke na putu, okutani na mobali. Na Sonia, papa, Sonia oyo akimisi mbanga, atiki kopesa nouvelle ya ye kuta esimba yango te. Sonia wana akosuta, omoni kaka ye soki ake poto, Sonia. Mais Sonia soki abingisi ye kuna, aza mwasi na ye. Lobi so makute, lobi yo kozwa mobali. Bon, mpona nini luli azwa mwasi te? Nani, fais gaffe, hein, fais gaffe, fais gaffe. Eza kaka pasi. Fais gaffe, ça fait quoi? Urgence nini? Raconte-moi un peu. Ça. Problème na yo. Toi, tu peux pas arriver à la maison, tu m'appelles, oh, ça urgence. Nakokoswana mpa motema pala naswana entre nous. Nga nauti na makambo mosusu, yo susu obenga ngai urgence, urgence. Dis-moi, qu'est-ce epa qu'il y a? Bino bato baza ebele ebele, yango na ngai nango ya naoswana. Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a? Bambi banango baza kuna. Tout le monde est là. Ah, comme ya tout le monde, mwana aswana kuna te, nakoswana, nakoloba no awa. Naloba nayi mpo nango. Ayebike na zemi. Wow. Bazongi otoba wawawawa nino. Allez, c'est bon, allez. Esepelisi yo? Mais oui, mwana wana aza mwana moko mais aza béni. Ah, mais c'est pas encore le moment. Et en plus ekuta na moment oyo visa nanga mpe bimi, bapesi nga bourse. Ah bon? Bientôt moi je dois voyager. Esi ebimi? Mais oui, lelo nde visa nanga ebimi. C'est bien de, mais malgré bimi nga kobota te, c'est pas encore le moment. Non, to réunir ba moyens nyonso te, tobota kamba mo boye, tu vois que c'est pas encore le moment. Là au moins tokomarcher te. En tout cas, j'insiste, là on doit pas marcher, komeka te kosala eloko wana, s'il te plaît. Lule, tomarche te ndeni, yebisanga tomarche te ndeni ka mpo na poto nde nandima ova na ze mpo na poto. Et tu ne sais pas que chez nous, baparents nanga bayebisa nga et je ne peux jamais faire ce que tu es en train de raisonner là. Epa na biso mpe baolinga te. En plus toyebi mama ya biso ndenge azalaka na bayokanga na etano eza yango eza te. Luka solution, natikili yo temps ozwa solution. Koyelanga bakoma basourire bavisa na yo te. Visa na yo elobelanga eloko moko te. Naa na besoin visa na yo te, naa na besoin yo nde moto. Et en plus oluka solution, eloko eza kati ya bunanga. Non, naa na besoin nango te. Kobondela nayebi omona otapaka nanga te, yoka ya yo baintere na yo moko te. Tika na ota baintere na po yo oke poto te, oke poto, oke mwana no basi no modele nyonso olingi. Nga so natika nati kosufri na bazemi, na boyi, na boyi tikanga. Sonia, Sonia. Pardon, nalingi na baproblème te. Kasi sikoyo nazosuka, naolatela eta, nazonga na douche, nabosani telefone na telefone nange eza te. Pesa kata kona 100 baje kutu te. Omoni ya leloko Nzambe obimisela telefone nanga, kolobelanga meta te. Napesa ko respect nyonso, naboyi nanga makambo. Nga na bana nanga na ya distance, nakipa makambo no te, mpe kokipa makambo nanga te. Oyebi valeur ya telefone na te, oyibanga ka biloko, nayebi te soki noteka ngo combien. Omoni lelo obimisela telefone nanga, napesa baje. Odebode na baloba to avant de parler avec moi, faut tourner la langue. Nakotourne na te, toza combien? Papa moto ayibi nga papa, papa aza te, papa moto ayibi nga telefone. Tala ministre, naolasaka na moko, nabima kuna kaka biso, telefone eza te. Oza na preuve? Pesanga telefone, nakoluka te. Obetanga na sa moyo, pianga telefone na ngai. Tala, ntango oloba na nga, fo ebaka identité na d'abord ya na yo, ozo comprendre? Mafu mafu, soza mayele te, tali ngai te, pesi. Mokolo abeta oyo, natia batempo na elongi pamba. Mokolo eza nini? Bangaka eza noki osimbi so na commissariat, oluka makambo. Oyebi telefone wana euta Hollande, Andrade Akangungu atindanga telefone. Oyebi combien dépassé po telefone ene ekota na vie ya ti awa? Okofuta ngo. Papa, nalingi nanga makambo te, papa, nalingi nanga te, papa. Nange suka kaka minute, eke suka na koti na kelata, nakosala telefone na douche, nakebe telefone eza te. Telefone esona na tanto plutôt nga nakende yango wana. Petite sœur, oyebaka ya moko. Yebisa mwana bimisela telefone na ngai. Na chombo wana. Maître, télécommande ya nini wana eza wana? Tata, tika bilamba na kuna na classe yango déjà normal. Pesa telefone na ngai na yebisi yo. Kuna naluka nini? Oyo namoni mako yango. Ah tata. Awa awa na bongisa deja na butu tata. Oyeba tata, ah. Watomona papa na kena mwa. Nabongisaki deja biloko na ngai. Bimisa telefone ya na yo. Nakende wapi tata? Kipe makambo na bino. Okende wapi? Yango bimisa yango. Okende wapi? Meta. Tu me prends pour qui? Oya na. Ah meta. Ah. Sikoyo nasaki yo mombe toka kuna bana. Tika kona douche ekomi ya ndele ekomi ya ndele. Kope foire tongo kende omele nango diamba. Kope foire. Okobomisa bato awa yo. Tina niveau pe te tata na bongisa deja biloko na ngai bien tata. Hein? Sikoyo awa ozoluka nini tata? Tika, oyo eza plus important te mpona. Sikoyo esili kasi tata ozoluka nini? Donc abona ye mpenza. Mais quelque part so abona ye azali na raison monsieur. Hein? Aza na raison. Aza na raison. Soki aboyi kolongola yango, ye alingi alongola to yo oboyi alongola. Ngoma, comment se fait-il que ye aza koexplike nga ke alongola zemi wana? Mais ozotala le temps oyo mwana mwasi azoluka alongola zemi, visa na nga ebimi et en plus mama bourse na nga eza d'accord, nga nazo voyager bon ye na nsima tika kolongola zemi, tu ne sais pas que nyonso wana ekoretourne vers nga, hein? Mais ye soki aza aza wapi? J'étais avec elle na faire comprendre ye, nayebisi ye na bi ça ne vaut même pas la peine obetisa nga masolo ya kolongola bazemi, mais tranquillise-toi. Et lelo oyo même basi mosusu mo ntango moto azoluka ke bonheur ya moto ezoya, ye azoluka sasu bamarke nini, et puis akei atikaki nga na balabala elo parti. Bon, faisons ceci. Est-ce que vous permettez nga nasola na ye? Ngoma, kosola c'est pas un problème, mais il faut la faire comprendre. Mais nga na yo toyebi te na moment oyo là où elle est partie akosala nini. Bon, faisons ceci. Le plus tôt serait le mieux, comprendre. Donc nga nazobenga ye comme ça, toluka place moko tokutana na yo na nga na ye, tofanda comme ça. Peut-être lokola ayokelaka nga mpe quand il a des problèmes, lokola ayokelaka nga comme ça, tosolola na ye. Non. Ngoma, na oyo abebisana makambo ya voyage yango, nabebisi mpe nyonso na te mpe susu te, natikali awa et puis aboti asala na nga te. Yo boma makambo ya voyage. Mais pourquoi? Non, sois calme, sois calme et à l'aise. Za calme. Tobenga ye, tofandisa ye comme ça, pese moral. Kolongola mpe zemi eza mabe te, fatia yango na mutu na ye. Epuis nga nazoloba na ye. Mosusu Nzambe apesaka mwana moko wana na vie, alongoli endommage kati. Atiki nga na kweya, asimi nzela ke. Te, aza mwasi, aza mwasi di, aza mwasi, aza mwasi di. Donc eza faux problème, akosala yango te. Eza no calme, okovoyage, tu dois voyager, eza calme. Nazwa problème na palais na bamare, nazolobela petit wana, et puis ngamu nandimaka ye bo makambo to elekaka na palais mpo na nga na supporter. Mais peut-être pas azobanga, peut-être pas azobanga compte tenu ya comportement mère na bino wana na bibi, yango azobanga na ye. Ngoma, mère n'a rien à dire na problème ya ngai na Sonia, mais motu. Omoni sikoyo eza wana, peut-être azobanga parce que soki lelo akei, soki na zemi wana bakotika ye kaka epa na bino. Mais alors so batiki ye Mais choix eza te. Kutu derema tozalaki otikaki biso libanda, tobeta radio, aya botoli radio, ake nango. Boso bacomportement ya bongo sikoyo, soki atikali yo oza te, peut-être azobanga, mais n'empêche tofandisa ye, tosolola na ye, mwana wana atikala, toyeba ndenge kosala. Yo kende, soki yo voyage, ngai na kotikala, nayebi na oza charge na yo. Peut-être mwana na nga moko wana ya vie baopesa nga. C'est ça, mais sois calme, eza no à l'aise, à l'aise. Likambo nga nayebisaka Henriette, abota mwana moko Leandrine, ye wana atikali na vie. Yaka nani kate ko yaka. Tata. Ezala boye, kanga monoko e. Tata, nazoka solo. Solo transport, oyebi te transport eza pasi, oyebi te transport eza pasi. Tika noye, tika nanga tata. Papa, bongo yo osali boye pwani? Olga Mbambi auta obenga, tindi mbongo, opesinga te pwani? Tala tata, basuka bilamba na ngai, moto akoma susu te, éloigne funa bilamba na ngai. Mais tango na mono opusana, je vais te gifler. Za mwana kope nde foire yango eza komona bilamba, bilamba nini biso kosalela kuna? Kope nde foire, kope nga sala. Batindeli yo mbongo, opesanga ata 20 dollar. Olga Mbambi atindi mbongo mais. Eh, comme ça nasalelaki yango lokola papa kula alebisi ngaki no azotina mbongo nasomba mabaya. Osala mabe. Et puis yo mpe osokoli bokokende na baagence yo mponi opesa nkombo na nga batinda yango na nkombo na yo okendaka so ozwi opesa biso. Olga so tour abengi na oyebisa tinda yo kende kuna makambo eza. Otinda nga mona kenda na agence wana carte électeur na ngai ti mamonakenda oza batindi kambeta. Kope foire moyibi. Nani? Beta mokolo ezali yo. Katre koyaka. Tata, fotika biloko ya moto akobeta séquence na ye tata odieka moto devala. Katre kwe. Tata. Nga naza nani? Tata. Nga nani abota yo? Tata. Mama na yo aza wapi? Mama elema oti. Akufa. Katre kwe asirengaki yo moto oliaka mama na yo nakobeta te. Te wana komo deborde tata. Wana komo deborde. À quoi ça sert oui ou non atunanga baquestion wana? Hein? Est-ce que moi je vais manger ma mère? Hein, tata? Te, à quoi? Te. À quoi? À quoi ça sert oui ou non, tata? Il va question na kotuna ngango te, tata. Hein? Tuna nga so ba question na te. Moi moko mususu omona pagai na palais oyo ekomi au quatre coins bona bona boye. Po ba question tuna nga yango te. Nayebi ke mama na yo, yo moto liaka. Natambola te me nayebi ke yo moto lia. Napona beto nga na nini? Na nini tata? Na nini? Tata, c'est la toute dernière fois tuna ba question wana. Sinon te omona palongo mosusu na opanza biloko tuna palais oyo. Vous me pas pour qui? Ah? Bino bosala na ngai omona ngai abelezi omona ngai apalo nani po tika basekre na ngai combaso nazwaki yango bapwiti na ngai natia atata mosusu. Sonia, nga nabengisi yo surtout nabandi. Sonia, je suis la seule personne oyo peut-être so boza na problème yo na Lule, ngam nazalaka na kati mpona kotranche. Alors yango nabengisi yo lelo lisusu tosolola na basituation oyo. Mais mon cher Lule, makambo toloba eza ya yo te, opesi biso mokongo pourquoi? Bosolaka nga naboyi na intervenir na babiloko mosusu. Tala, tosololaki yango l'autre fois nga na yo, tobaki yango bien, yo koluka ye bosolola, mais biloko Soni asali yango te. Soni asali. Mais yo obengi Tosili wala, oyebisi Gazi Ngombo makambo wana bazobenga, bazoyebisa nga. Mais problème nini yo na Sonia boye na boye na boye? Nameki na faire comprendre bango ezalaka te. Tala. Biloko mosusu soki moto azoloba no zala calme. Lule, quand même naza mwana oyo nabotami naa mpe na bagrande sœur, naa mpe na bacamarade naa banini, nakoka nango ndima na garde nanga zemi wana. Oyebi ake mama Wiva, mwasi ya Joskik ya mokuta, aza ya na nga. En même temps toza aya na nga, mais tokóma bapire master, bacamarade oyo ke moto omeki otanga nkombo na nga kuna, bundeli nga bitumba. Yango wana oyebisi mama Wiva, ayebisi mpe Arlette Mboli. Nayebisi mama Wiva na ndenge mabe te, nayebisi mama Wiva na ndenge mabe te. Mama Wiva ayebisi nga bi Sonia ozo raisonner bien. Nayebisi mama Wiva nga bi na raisonner bi abi na ngai yo kutu osalaki projet oya awa tovanda no na France comme ça. Sandra yaba alongwa Bruxelles, mpasi azala na Bruxelles, aye na France, tovandi na biso, toforme na biso ekiri na biso na restaurant na nga nini, restaurant Star. Na nga na raisonner na nga nakende nga na poto epa mama Wiva, babengisa ye na Sandra, nakende nga tostafa biso na restaurant na ye kuna, restaurant Star. Ebon yo ovandisaka nazela nava na bazemia na ovanda nalongola ngo na ogarde yango te. Yango mpe nga nabengisi yo awa. Sonia, est-ce que tu sais que d'ici là Lule aoke poto? Azoke poto. Bapoto ya ngwanzu. Et ça tombe bien, eza ya ngwanzu, eza ya ngwanzu te. Même ata ngwanzu wana bamataka kaka na avion, bazozela yango visa, bakóma kaka. Ozo comprendre? Alors c'est une bonne chance lelo ye azoke poto, ye kutu andimi atika yo na mokumba mpo apesa mwa baassurance moko. Tu sais, autoloba tout à l'heure là que Pauline Duma ayebi makambo yango. Ye wana na mobali Emeka bana Rotterdam, hein? Blandine Badiamant abala mobali na ye papa Badiamant, moto na Nzambe, bana Rotterdam. Bango nyonso basala ekiri na bino nde bozalaki awa na baliliane Mbala, mama ya petit JP. Babala eza mpe bien ntango ye mpe azokende te, bokutana bino nyonso ensemble. Eza na problème te. Eza nango problème te. Problème na ngai eza nini? Tu gardes ça, eza na zemi, c'est bon, bobota mwana na bino. Lelo so olongoli yango, obi eloko ekoze. Et en plus zemi. Soki ekomi deja na matoi ya 2 3 4 personnes bayebi yango. Plus ngoma, plus de 4 ozotanga plus de 5. Nga babengi nga na telefone na Charlie Kibazola alobi na nga abi lule mais eloko nini bavandi bango nyonso te kiri nde bavandaka wana tala kaka nde bacharlie bavandaka bango nyonso tu na bamasta na ye mpe bayebi yango. Tala omoni e biloko te. Eza problème nini, Sonia? Yoka nga lokola na grand frère na nga a médecin na Botswana, docteur Francis Evoloko na Botswana. Nga na obenga ye alakisa nga ta collègue ne moko ana kin awa or akooriente nga epai na ye nake balongola ngango mpo nga na ogarde yango te. Sonia, je suis la seule personne oyo oyokelaka. Soki odecevoir ngai wana, ngai na oregrete. Ne me déçois pas. Na odecevoir yo te, ou soit nga na ovanda na Kinshasa te, aluki nga moyen kamba moto ke na ye nzela moko, ou soit soki alingi navanda na Kinshasa te, ndenge vanda nanga ta na Jobu naa na bato tala ebele na Jobu. On va en parler. Solution eza simple. On va en parler. On en a Mais bato ebele, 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 rassure-moi ebele. que ekolongwa te. Là vraiment, je So namoni kasi makambo nyonso na maboko, namoni visa a, namoni billet a, nalongola ngo Oyo ndeni aye. Te, asali makambo nyonso ya ye. Soki oke mpe ya solo so ya ngbanzu wana ke asali nanga na kete aka na Jobu. Toloba na ngwanzu mpe bazwaka visa te. Nga na ye na ya nanga na Jobo, tonton Elvis, mutu monene, prince ya Jobo. Bonga na obanga nde ova na Jobu na bato ebele ya Jobu. Jobu wana nyonso bayebi nga, nayebi bango. Toboyi te, toboyi te. Ata babwakisaka moninga Arlette la mama ya Selezino. Yo mwa mabe eh? Ozobenga nga, tobwakisi nga, yokasi nga na waya poto te. Paris wana tokokutana kaka ata ndele. Yebisa mpe Nadine Mbwala, naza na besoin na ye. Na kati na yo après, on rappelle après. Mama, eza na kuna. Mekana. Sa ba posa osanza boye. Ndoto moto eza kitoko boye te. Mabe. Ndeni. Opike nokompo noka vertige na ngai nakeli ngwala me nalembi mo moyen te. Okompo te couleur na lio na Eza yango bie boye, yango nasombelako chaque jour. Toza ya lelo basali yo mabe, oyoki bayosinga motema esalinga. Yango eza kaka bongo ndenge ezalaka na mabe ya ndenge. Noko mabe makasi. Ta na kwanga bateka bamanga te. Mama mo ateka bamanga esende wana bapipi ya poussière. Ateka su te. Tala, lukiano eloko nani kiti mosusu, lukiano kiti mosusu nokanga. Tela no kiti kuna, tela na kiti ko. Mama sendela pipi la poussière. Oh, pardon, hein. Tela nga kiti. Ok, tela nga tu, ok, zela nga nyonso mais amanga. Papa, nga aza mwana na yo, so nazoyebi biso likambo, kohezitaka te. Papa, nga nalalaka na ya Sonia chambre moko, nazomona clair te papa. Eloko nini? Papa aza na zemi. Yo! Papa, Nzambe, nazokoso te, aza na zemi. Yo, tika koloba. Ya solo papa, ya solo. Obi sikoyo kutu preuve aneke atindi nga nake kosombele manga basende na pilipili ya poussière. Obi manga sende to ezala ngai wana. Yango wana papa, fongola miso papa, fo loba aire yango oyo. Gato toliaka mikolo nyonso, lelo gato ekomi mabe. Abimi na gato ke oza. Avati kuna, aza kuna. Soni. Boni. Bien. Bien. Ekotuna oyo ya na nimero ya mwana tata mwasi na yo te, Didier Malanda. Oye na yango te. Yo ndongo zana. Ya yali wapi? Natindaki ye. Ayali wapi te? Bon. Ya nasomba ya combien? Eza ya 500 francs. Ebele ebele boye ya 500 francs nyonso no olia. Osa provision. Hein? Otuka olobisanga ko olobisanga ko olobisanga mingi okompo te na apusa oloba te. Ah, Kasi nasili so provision mpo ya 500 francs ebele ebele bongo lo ezala soki 50 francs to 20 francs 500. Tika talelaka mpato. Nga mbote. Mbote. Yaka nini? Yaka nini? Eh? Yaka nini? Naya. Wana ngai natika mikumbo mpe olobi naya. Te, tia na awa na miso na ngai. Omoni ngai na yo, ngai ntango nabalaka yo, nakutaka yo oyai na mwana. Tika toba biloko mosusu pole pole nde babe pole. Sipiani ngai nalingaka yo. Nalingaka yo na motema na ngai mobimba lokola nandima ngai moko kobala yo, nandimi yo mpe yo ondimi ngai babe na pauvrete na ngai, yo na pauvrete na yo toyei kotambolaka boye. Mama boni mpe yo oyebi likambo ya monene boye obomi na ndako oyo boye tofandi oyo boye lokola bato mibale bakufa miso bato mibale baye bakakatani mpe nasengaki yo permission ntango ngai nakendaki te naboyi te mama likambo ya monene eyei na ndako oyo mpe yo obomba be bofandi oyo be kimia nobomba ndenge nini bokulaka navandi yokanga yoka nakolakisa bana ndenge nini bavandaka na libala naboyi te naboyi te otukatila bana nilombe omoja obata likunzu Ah, non sonia obata likunzu otuna ye otuna sonia yo jene ezali na yango ya nini non ekosuka boye te ya bawa ngambo baninga na yo bango wana baye kotambolaka tambolaka mama nyonso asolaka na mwana na ye bakopesa mwana na yo conseiller yo opesaka bana na yo toli te mais non ekosuka boye te na ndako oyo nakoloba nakoloba yango napesi bino obe ndenge napesa mwana na ngai ko 2 minutes Ngui ya tata yo nde okoyebisa. 2 minutes namona makambo wana esila awa. Tata nabengi yo te, nabengi yo te. Nakobandela mama na yo napesi ye 2 minutes. Est-ce que ngai nakendaki nasengaki tata na bino permission na bino nakei mpo na kotala makambo ya lopango oyo ya asomba kuna na kinkole mpo ye makambo ya lopango te benga mwana na yo sika boye kosolola sika soki akoyoka ngai soni nakopesa bino 2 minutes na bino ya papa ngai mpe nayebi nanga makambo ya makambo nini Mais yo oyebisaki makambo yango eyali nini? Eh? Makambo yango nini? Mama, toza bana mike te. Ndobe eyali nini? Flore. Yo loba na biso awa loba na yango okobenga Flore. Oh bobo na ngai mbusu na melaki ata. Mama moko akeye Loba na yango eyali nini? Ata ngai na ko bon ma sonia kuno. Boboma libala yango tata na yango ya koloba makambo na ye. Flore. Na biboya. Tango bino jour wana tango Flore azoloba awa. Azalaki awa. Tata. Tant Flore azoloba no anga azalaki awa. Oya moyibi mosusu na yo. Na moyibi te papa. Yango bonsa ngoso papa. Aza mokolo boluka avant ekomaki bamonaki basente motu mona famille mokolo waye bako. Na bien. Eza c'est le moment. po bataki mokolo waye basente ye ntango boloba ngo awa na ntongo nga azalaki awa na nini nazoloba papa eza soni esoni te ebolole ya mama na yo aza mokolo nabi ye moko abongi mama aza ata kokontrole ye te aza mokolo bapisi ye jemi te yango lule moni na vita bovivre ko fo oyebaka kolinga bolingo eza nini nayebi te nga asoli na sonia ata tosolai na sonia nga na domaze mpena tovandisi camarade nde baninga bavandisaka moninga na bango moki koyebisa ye toyebiseke sonia lula ya mobali a mobali aza capable ya nyonso yaya mais soni alingi na ye te alobi azwi décision kaka ke ye falongo azemi nayebi te lule ovanda oza na mwasi no bovandi mpena bomekana kosolola moni vi totala yango kaka lelo te fo ta lobi nayebi te makambo oyo mwana no azoba eske azo raisonne ah Ursule nga bientôt na voyager ah bon nga sebimaki en plus nazwi na bourse eh tika oloba ko na sikoyo niveau nini nga azokoma mais ntango sikoyo nazo faire comprendre Sonia olia akamata makanisi na ye apusa yango pembeni na makanisi na nga tozala makanisi moko baparametre oyo azomemela nga nayebi te bino boa bacamarade na ye temps yango oyo c'est le moment te basonia mpenza nayebi te tozalaka ebele ya badomaze basonia mado mbunga lelo aza na swede avanda kimia aza tranquille mpo nini mpo kaka mwa conseil se biso eveline eveline bolebe avanda mpena bando benga biso opesa so conseil bi bapeti nanga boza kimia so oza mobali na yo yeba nini ovanda mobali sonia moto azwi ne chance kozala mobali ya bien boye ondimi no mpe zemi na kina lelo ba jeune garçon kaka bino andima zemi ngai nakolumba bokoki kotikala wana mosusu na yo oyaka na ye oyeba makambo oyo okende kotika bana bokulaka eyalaka nalobi na yo tala ntango mosusu bomonaka yango eyaka lokola blage yo oyo kokɔta na ndako ngai nakei ebimelo ya ngai kokende te. Yo kokende wapi mama? Mwasi okoloba nini? Bengela ngai ye. Papi James. Nalobi benga ye ata Papi James. Papi James le plafond de Genève mais ajouté. Aye awa. Ntango ayaka apesa mokanda mpo na ye, mpo ni bolingaka atakili na ye. Ngai naboyaka tata na bino. Ye alobaka oyo akenda boye te. Bengela ngai nano ye, bengela ngai. Azoyoka. Sonia. Yo mpo obengaka Sonia nde camarade na camarade na. Nameli ata kape te, nabimaki mpe kuna. Ogangelaka mwana na ngai te, babota ye na nkombo ya yaya te. Babota ye na nkombo ya yaya te. Nga nakufa ata kokufa, tension zwa ngai mpe maladi oyo akolangisaka nzoto mpe ezwa ngai mpo mpe mama azalaka boti mwana bana basi mpe bana basi bazala mama. Mama yo ayaka mama mobali nini mobali oyo wana mpo ya soni mama wejaka bitepe ya te patana otikepe ntinene wesoni mongungu ya mama nkengamo onzoke wesoni nde quartier nkengamo mama baboke ngongo mama naboti bino balabeloko beloko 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 mama osangeli nzemi ana beloko eh? Belokot. Tika pe tata. Tika. Obote na njo wula. Boma. Bomena. Tefeka isisi bokili bofitana bokili bokita bobe bato ba politike balepindene mama. Ngoya mama Ah, tekele bo choma biso botekelaka. Alobi na yo. Mama, toa besoin lingala. Fo aloba, aza mokolo, fo aloba. Nalobi eh. Oyo aza ndeko na mwasi. Bokala boye. Ma, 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 oh Lena. Makambo eka 2 minutes. Yo mwana mwasi aderange ko na batelefone kobenga na ntango ngana na pasi. Mama osangela. Zemi ya nani mama? Ya nani? Nabie yoko mwasi kitoko yo ozwi na balabala. Bon ekomaki epa tata na iboni yoko polopolo yoko tolobaki. Zemi ya nani? Po 2 minutes sikoyo lokwa ayebi osambwe. Bon nani alobaki makambo? Nani alobaki? Nani alobaki makambo? Nani alobaki makambo epa tata na bino? Eba oza likambo kobomba mama. Yo lobelaka. Epa tata na bino. Mama eh, mama, wewe mama kami ya. Osagela. Mama, mama, mama yaka te mama mama kami na oswana na miso bango te mama. Ngoya mama bango bayeba bandakala na mobali. Yo oyebi mobali yango te. Mama mobali nini? Mobali nini? Bambele nino kina bango. Loko oyebi te kenda. Bon yo. Ekomaki epa tata na bino boye. Nga to fleur abete zo. Oyo aza makila na yo. Yo kanga. Kanga moto na boti bino kanga moto na melisi bino. Ale bokota. Osangeli. Mama. Osangeli zemi yana. Yebisa ngai. Oyebi yo okoli nde ngai nakolaka na mandefu na yaka mpe ya likambo ya basi te yaka yaka mpe nkokisa nete mama yaka yaka soki oyebisi ngai tokoyebisana ebangoso oloka osala ezali ubi eza te omona omoni lelo soki oboti ngai nde nakotikala na mwana soki yo omelisi te ngai moko nakomelisa boye te osange yebisanga moni nabokolaka basela mabota na baester mabotaka boye boye te obi yo ozwa ngai te ngai na osange eleko swele wana koko na ngai ta ndenge nakomi boye bongo soki lelo oboti wana koko abengaka nga mpo alokwa boye alia na ndeko no tala ya nani eza te mama yebisa ngai mama omoni mampa namelaki ata kafe te nasomi na bi ifoku na ngai wana ifokwe yebisa ngai kasi osangi eza te eza te naazemi te sokolobeli ngai tokolobela nani mama nabi eza te te mama nalobi ezali te nayoka nzoto moto kingongoyo akokengo osangeve onanga we nkoka te bon osangele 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 pete lobela ngai mama otike mpo okotika elekwe elekwe ole eleko olena. Omoni yo olobaki wana yango te. Ya nani? Ya nani? Tobalaka zemi ya nani? Osangeli. Ya nani? Ya nani? Ya nani? Ya lule. Lule mama. Bona na lule. Ah. Lule. Yo bozalaki awa nde. Ah. Kamali note. Camarade nani? Tabe bon lule aya kosala nini? Eh? Hein? Hein? Tala histoire. Bino bokoboma bokoboma libala na ngai na papa na bino te. Bino baa bana ngai na boti bino. Oyo eza ndeko na bino. Eh? Makambo na ekoma epa papa na bino ndenge nini? Boyebisa papa na bino. Tala. Est-ce que osi osoli na ye mpe maman? Ti ntango ozoba nga si nasola nasola kala et d'ailleurs tout à l'heure là to tozala na ngoma tosoli na ye tala so ngoma te Ursule ngai alinga ozwa badecision moko nasi te bino basi bolingaka baaventurier na vie hein? Mais grâce à ngoma lokola alobi na ngai napesa ye temps ya okende asala tout abengi ye tokutani biso misato tovandi tosolola yango bino mpe na part na bino etanke bacamarade ya Sonia mama nanga soki bolingaka camarade na mpe bolinga nga bolashe te bopeseka baconseil. Heureusement kutu toza na camarade mo ngoma wana solaka bien soki wana tozali bacamarade lokola bacamarade mosusu bino ba David Putu nde bozalaka wana en tout cas napesa bino kamwa boya bagarçon moko boyebi kovivre na bato. À chaque fois naza na problème so ngoma abi na nga zela tozwaka solution mais avant ke nasolola na ngoma l'honorable Papi Musobi na Dublin na l'impératrice Fifi Timanga mwasi na ye babengaki nga basoli na Sonia mais biloko alobaki arépondaki bango c'est le contraire mais problème ezalaki Ursule. Ok mboka nini? Okende na France. Ah, esa écoute bien. Okende na France. Kobosana te pardon ndeko na nga mobali mobali ya camarade na ngai oza mpe mobali na biso lukela nga maître Gusha. Oh, maître Gusha oh baba. Na 27 000 vrai amba ya sœur na nga tanti Bea Gusha. So komi kuna ntango okuta na ye akolakisa motu moko akoyede mpena na France wana. Na France akofacilite nga tâche na Desh Kimpanda mama na Gaëne. Ça va. Nasepeli mingi. Bon, en tout cas, nga mna remercier yo. Ok, mais zwaka courage te ozaka mobali. Nazo remercier yo, mais tobunda. Ok, d'accord. Tobunda etumba. Allez. Asi vade. Ursule. Mobali na biso moko lula na kima mwasi alingako mingi. Tomona ni te. Ça va. Eh, kosi mama, tomona. Allez. Bye bye. Lakisaka bato soki yayo lakisaka bato atambolaka ata bongo akotambola lokola alingi te lokola alingi te. Nakoya kolokota na libanga na bandu ya libanga. Tokomi epai ya bato tata basaka mpe boye te. Bongo moto akokende na biso ye moko akodini. Papa okele ngoko papa nga to otshombi otepela wo ceci 2 minutes aloma. 2 minutes. 2 minutes. Moto akosakana kuna mokongo na ye na mabele. Makao ezali papa. Makao ezali. Tata tokomi nde likambo akokende tolingo ndeko kata lupango te toke boye awa kota lupango oyo kasi nayebi te ngokosa biso kasi nayebi lupango te awa banga ye amokolo na yo oyoki nga yo oyebi ye moko akota nzela kobeta porte te ye moko akoya soki bana bobi bobi na bango abimi wana ya yo nabi soki bobi abimi wana namoni eloko wana ya lokola bobi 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 akoki kolia yo na mini wana eza bafantaisie. Eza polele. Ah, moto ayali te moto. Polele papa, eza polele. Kota tokei. Oyo akoseka na mokongo na ye na mabele. Babakawa ezali kobanga mama kota. Terlingo kaka Terlingo Bob Marley akufelaka ntango ya seke hémorragie eza ozobona ninyango te. Okotika nini? Tepela tepela te, nazoloba nayembaka nazoloba. Oyo ayaya na yo bien ndeko. Bozala no calme. Oyo nyonso koyaka boye. Ah, nga moto ata toye pa bosi babimisi bobi ali ya biso. Boyaka boye kosaka ba discours kuna mpamba. Ngai nde naoloba. Obanga ngai. Mama bonjour. Bonjour nini ngo boye? Tata na yo na mama na yo soko bayali loba na bango babima. Nabi tata na yo na mama na yo soko bayali yebisa bango babima awa. Mama e! Mama! Tozotala mpe bato na nkele bato awa balia baata. Eh. Mama malembe naye koyebisa bino malembe. Tata wedzaka mpe bokoya vitesse boye suka boni ngai nalobi mbote yo tala ngai mama lula yali mama likambo likambo mama eyai likambo eyai makambo mosusu te bokokendaka gauche droite gauche droite boni boyebi mwana mwasi oyo te te ayali na zemi ya mwana na bino tika na kobimisa toka leponse mwana oyo wapi mpe oyo wapi nini bonjour mama eh, papa mbote papa likambo ya libwe mwana oyo ayo lule oui atie mwana nga die te mwana bino aza ngubu aza ntumba yo lula owa soki lula andimi yo koloba lula owa okanga nanu lula oyo wapi te lula oyo wapi top top oyo ya ngai lula awa te awa te nalobi awa te awa te ndako wapi ndako oyo wapi Mama, okasi bangana Non, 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 pas ça, pas ça. Ndako wapi awa te awa te C'est papa. Ok. Loba malamu na kavata na lopambaka. Merci maman, merci. Eh, maman. Asalaka mwa mosika, ayaka mwa mosika. Yoka, yoka. Maman apporte. Il faut kuleka ye mwasi kitoko oyo alinga abota. Ok. Je me demande. Appelle-moi Loulé. Ya Loulé, il y a ça. Ok, Loulé, apporte. Si tu es prêt, maman, apporte ça. Ok. Tokotuna likambo oyo namoni bino basi boza na boyokani te likambo nyonso bamemaka malembe mwasi na yo nde moto charge papa ma fille qui m'a sente dis-moi du vrai thé rien que du vrai thé qui m'a sente D'accord. Mwana oyo alobi du vrai te. Mwana oyo alobi du vrai te. Azali mwasi kitoko. Ezalaka nini? Oyo nga mobali azali mobali kitoko. Mais je me demande la minute oyo boza kobundela nini? Boyaki na biloko na ye? Alors maman prend tous ces objets, fait entrer à la maison. Je suis d'accord. Maman, je t'aime. I love you. C'est tout. Allez. Aéroport ya Chili. Ekitaka epa na yo. Ekitaka epa na yo. Ekitaka epa na yo. Na yo mbwa tala ya kama ndako azowela kokotisa. Oza na ndako. D'accord, la cote là. Eza makambo okokutana ndai na yo ngai moko nakoya mibali te mama mobali lokola mesie Nabimisa ye. Te mwasi na yo nde ye monoko maloba yakatokenda. Wana oluli. Mobala malonga oyo sérieux azala suki ya boye. Toyokana. Mwana soki azwi mokumba, okoki kobwaka mokumba ya mwana wana. Eloko nini okolakisa na mwana oke aza mobali? Eloko nini olakisa? Yo mobali. Aza mobali? Lule. Yo mobali. Lule na Yo okolo na badembala dembala yo na Canada azosala makambo bato bazokamwa. Yo osalaka nini? Oza mobali mpo na bateli. Dembala alakisaki kobuta na bomwana. Ye alakisaki na bomwana te, mwana na ngai alakisi kabutaka na bomwana, alanda ngai. Soki ye aza na putu, mwana oyo mpe aza kokende putu. Ma, mobali azalaka boye. Fais ton travail. Merci papa. C'est tout. Ah. Donc eza complicité ya yo na tata na yo. Hein? Lokola Dembala dos abotaki na bomwana te. Yo oboti na bomwana mpo olandi tata na yo. Bibiche. Mwasi oyo aza aéroport ya Njili. Oui, mama tia azwi zelo France. Toki mwa mwasi wana. Ewa bora kaka wana. Sibe kaka wana. Wo Nzambe na ngai. Obanga te mama kobimise na monoko. Azwi zemi oyo na nko mpo alakisa ngai ke non ye na lule balingana mbwa lule mbwa okomona nakolakisa yo ke ndako eza ya lule te. Ya lule akobota te, lule aza mwa moke, zemi eza yango mpe ya lule te. Mwana moke atiaka zemi. Kasi eza yango ya lule te, yango nalobi te. Quatre coins. Nani bibi? Tata, nobenga ngai. Quatre coins vraiment mwana na ngai. Tata. Mécanique okokobongisa mituka tolelaka mbongo. Mécanique nyonso yango na nzoto. Tais-toi. Tais-toi. Na moment ngai nazoloba yo kanga monoko. Nawuti kobenga tata kulutu na yo, président Mapro. Alobi. Ye moto asimbi wenza roki mobimba. Nayebisi président Mapro lokola ye aza mokonzi ya roki asola na bamama ya wenza roki bazwa yo otekaka ata mikati ya pamba na roki puiske na wenze wana nyonso mbongo aliyo fandi na yo alingana mitungisaka kotia unité nabengaka mapro. Tata wana osali réputation na ngai tata. Ngai niveau na nakosala bakopo wana te. Hein tata? Eza pe na niveau na yo te puisque oza moto ya diamba. Te tata, si tu parles avec moi, moi je suis ton fils tata. Faut oyebaka wablo misusu. Ozo comprendre? Donc français nyonso ozolekisa ngo na kokwanza. Moi et toi, hein? Ok kasi wapi asola awa te tata. Allo? Eh. Naza na kati ya ndako eh. Te omoni puisque nani? Eh? Abenga nga na butu eh. Eh, tosolaki mpena ndenge yo oyebisaki ye mpo wi apesa nga kombo na ye nyonso. Joao Ndombele na Angola, Bibliothèque internationale. Eh, Ndombele na Angola. Ok. Nga portugais na bosa nakoma koloba portugais mingi na ba weekend. Soko tanga benga boye alokota comme ça uli tá bom nga no eh, tá bom. Natuni sikoyo na portugais ton nome ke ton nome ke alobi ton nome Joao Ndombele Bibliothèque internationale na Luanda. Sikoyo natuni lisusu ta fazer ke alobi te nafandi na baleki na ngai toza komela. Boye te. Oui, apasaka bango nyonso wana na Michel Miguel. Nabi Fortuna mwana na yo awa kokwanzo oyo wapi? Donc so natiki deux semaines. Fortuna. Meta pe ye ya koti. Pase ngai nano. Nzela. Bozwanga na valeur te ndenge. Oluka raison, biso raison eza mbula eza likolo ezoyi. Ah papa pese ngai. Réseau, réseau. Hein? Baba réseau, réseau. Tala eza koloba réseau boyebi te. Yoki? Pase te. Zala na peso meta. Alors parlez. Kokena mosika te. Kokena mosika te. Ah. Bozwaka meta na valeur. Meta kokena mosika te. Ndeni. Meta sans swalo HDV. Ah. Kokena mosika te. Sonia, toi tu ne peux pas arranger tes cheveux. Hein? Ah, ya, ya. Arrache tes cheveux, qu'est-ce qu'il y a? Ah, ah yo namoni ozonga aza te. Bon, je voulais toujours justement tosola na yo. Tu sais que bientôt, moi je dois partir. Eloko na otikela yo eza nini? Premièrement, oublie tout ce qui s'est passé. Zala calme. Kosesantaka oza dépaysé te. Natiki yo na maboko ya baparent na nga. Que ça soit du bien ou du mal, à tout moment si tu as un problème, je ne veux pas que ce problème ezali awa okimi mbangu okemona baparent na yo. Si tu as un problème, obengi nga, soit obengi Ngoma. Lui, il est mieux placé ya kosolola baparent na nga. Ozo comprendre, hein? Moni mwasi ayebaka kobatela eplace azali. Nakei, oyebi très bien ke nakei d'abord tanga, soki Nzambe asungi nakozwa mosala, okoyeba suite nango ndenge ekozala. Mais t'en fais pas, mama, ngo nazoyebisa yo. Basi ya mabala bakoma lelo basi ya ndumba, basi ya ndumba bakoma lelo kobandala makwela. Regarde-moi ici, nalobi ya pesanga honneur wana Sonia. Regarde-moi ici, maman, si réellement olingi nga, tu dois respecter ce que je suis en train de te dire. Basi ya ndumba bakoma lelo kokelela makwela. Regarde-moi, tu es où? Regarde-moi ici, hein? Si vraiment olingi nga, orespecte oyo nazoyebisa yo, ça va, hein? Bon, eza nga aza mbanda leki na Non, qu'est-ce qu'il y a, Sonia? Aza mbanda bibishi te. Na ye awa naobomba bamanzaka nyonso parce que na ye pa bato babaso oye pa bato fo copie caractère ya bato kute. Bon, et alors alinga te nabimisa maboma na nga nyonso. Solola na leki na yo. Bibis! Bibis! Yaloule! D'accord. Qu'est-ce qu'il y a? Quoi? Vous comprenez te. Ngasani? Mais finalement, parce que bino bolinga nazwa problème. Oh! Hein? Ngasani? Mais non, maman. Il faut changer ezaleli na yo. Yaya. Mais pourquoi c'est ça? Chaque fois si tu as un problème, moi, moi, maman, moi, si. So bolinga nazwa problème te. Et que je vous perdre nga te. Otia mwana wana mal à l'aise. So bo continuer kotia ye mal à l'aise, à ce moment, tant problème bokoya, vraiment nga siko bakokanga nga, bino bokoperdre. Ye banga na comporte do na ndako tokoyemba esu te. Attends. Non, non, loba nozo, ce que tu as fait, c'est pas bien, mamie. Nga na oyebisa kasi mama, kasi soki bato bakoyemba bakoyemba bakomi privé oyemba na ndako ya kosalika mo moi je dis ça. Voilà, maintenant reste là. Nga na bino koyebisa mama, biso changer caractère na yo. Hein? Premièrement, aza mbanda na yo te. Si tu as un problème, mais oza mwasi, eza mwasi te. Hein, bibi? Mponi oko comprendre te. Hein? Moi je l'aime. Tu l'aimes pas? Viens un peu ici. Viens s'il te plaît, mamie. Si toi tu ne l'aimes pas, là il faut mettre ça dans ta tête que c'est ma femme. Moi je l'aime. Tu n'as rien à voir. Il faut respecter ce que je t'ai dit. Point, oui, bibi. Moi je dis ça, c'est maman. Oui, allô? Ah. Ah. Dieu merci Zico. Ah, ok, mais naza nano na ndako, mais si nasalaki checking. Bon, toutefois, tout, on fait ceci. Yebisa Mireille Kaba, ah, ayebisi Ange Massamba, mama Fabrice. C'est bon. Bino tout bon. Nazo kita, so na udui kaka avion, na kosala bino signe. Non, checking déjà c'est ok. Nazalaka na ba préparatifs ya mike mike. Bientôt là naozwa sac nazobima. Ah. Osilisi nanu te? Non papa, nasilisi mais problème ya joueuse oyo oyebisa ye nga wana. Ah bon. Zila. Soki okomi, hein? Yo tambola na photo, soki okomi, hein, otuni kombo oyo Bernadette Ngoyisa. Bernadette Ngoyisa. Eh, abetaka na San Antonio. San Hein? Antonio Silver Star. Voilà. Wana équipe na bango. Voilà. Bazali mibale, Mutombo Likembe na ye. Oyo balongola soni na mboka na biso. Mais Mutombo Bapesa Likembe honneur. azwaki choc, hein? Nani? Oui, nayibi. Hein. Bazali kaka bango mibale na Mutombo Likembe. Bato ya milai. Mais toi tu restes? Mais c'est quoi papa? Qui reste? Bokende boye ndako yango bokotikanga na Moi je reste. Pas moi qui Mais toi tu restes, c'est quoi? Je reste pas, c'est elle qui va rester. Eh, yala yo ok. Toi tu restes et moi je pars. Mais qui va rester? Esanga na valise, esanga na sima. Towe na valise. Esanga na sima, ezali kaka mobali te. Eh, tika. Oh maman. Mais non, sont quand même réalistes. Maman, t'es là. Mets-toi debout. Mets-toi debout, t'es. Debout. Allez, fixe. Dis. Ya kozwa eloko wana tokende. Papa ye tikala na ndako ngo noki tikala na namona ye lisu te papa. Mais mokolo mobali yeyo akende kotika. Ezali basoli papa bazalaki libutu bafana ebala bazosolola. Nalobi zela nanu bozela nanu yo. Ok, yoka. Bon, zwa décision. Yoka biso soni. Tika ya zwa décision. Yo ndenge oza awa, oza aéroport. Place tozokende, tozokende mpe na aéroport. Tozokende kaka nde toke mpe kaka na yo aéroport. Mabe eza te. Oh. Lule. Bonne route, bon voyage. Nga na tikali. Ok? Mama bukende. Oui, pas maintenant. Hein? Tu vois qu'est-ce que moi je fais? Toyokani? Ok, bukende. Yo papa, papa, papa. Bon, je me décide. Papa, papa, je m'excuse. C'est pas un problème. Allez, bébé, toi tu restes. Hein? Allez. Quoi? Nana tikala. Elle reste. Allez, dis. Allez, bisu bisu tukende nzela moko. Allez, tokende. Pesa likolo. Yaka, simba. Simba. Allez. Marchez sur place. La maison maintenant. Allez, tokende. Tanga ndako tokende. Bon. Bokende nga na tikali. Non, papa. Kasi eh, bon maman, hein? Tikala na ndako, hein? Yelaka soki na ye. Bokele kokotanisa ba aéroport mibale ku ba avion esala incendie. Embrasse-moi, embrasse-moi. Ok. Ok, ok. Mais tokei toza na retard. Ok. Bokoke kuna botutanisa ba aéroport nyonso mibale tokenda ba avion esala incendie. Oh mais non. Bokende kasi. Kende. Nga na tikali. Naokende na ngai te. Nazokende te mama, naotemaka na porte naota nde bokende. Yaka kokende eloko olukaki yango etakotika. Totutanisa ba aéroport mibale ba avion esala incendie. Naluka nini? Lima mama, yaka. Kota tukende nanu, kodi ere ezali te. Na ba embouteillage wana ezalaka na nini? Hein? Kokamwa likambo oyo. Ye lule! Lule! Kanga porte so ere koko fungoli ba mbwa so towumeli. Kota lule! Kota, kota na nsima nafana na mobali na nga liboso yo. Ali. Kota. Eh, boseka nini nango? Etika ba fatigue na domaze. Sonia libumu. Mama ya Mama ye Etike artiste. Te, artiste Erina. Erina. Attends, Erina en place euti. Ouais. Ah, non, non, yo kuta bako merci. Sika ka ya to boma. Yo sika. Eh, ame mizika sika. Abana leo ti lobi. Mama, nakanisi. Eh, tata libala. Ya libala. Ya bosembo. Yo kodenda. Longa kuna songi songi. Olangwa. Kale nkobebese nzongo yaka. Mama, konza te yaya. Nde nalangwaka na naoyeba su te. Namela mpe kaka katikati. Koseka banda bande koseka. Oyo ye nayo latuni ngai obi ya grand frère tofanda abi e oseka nuka boye na bino akomprendre oyo bebisa abi ntuna esala te. Tala luvaka lobelanga manu luvaka ml abetila ngai ezalaka nango kozala daditenga je kutu te yaya luvaka. Nabekile. Bakomi kokende na soni. Mabukiloni. Mama kunizala mie baba yangu wato ufufuke baba. Bonjour mama. Shibala woyi Mungu we. Ozwi oyo wapi? Tiana na mwana. Ozwi yango wapi? Bibishe! Bibishi! Bibishi! Mama! Mama, kaka na mawa ya Nzambe na bolingo na ye kozala malamu na bato kitoko na bato mosika yango na Betancourt yoka kombo bokilo na nga Simon Mbidi na mwasi na ye Françoise Mbidi bayoki nga mawa batindeli nga bacongélateur banini evai na ndako abi tata mwasi eloko ya congélateur ekufaki bokilo na alobi tosombela congélateur mosusu euti mosika na Betancourt. Ale yo ozwa kaka maboko na yo wana soki mpo etela na mbi ozwa yango okende kobimisa bibishi yo. Yo okomi kotikela mwana oyo afungolaka congélateur oyo ngai namoneli mpasi. Atiaka maboko nde na kati mwana oyo. Mama yo oza aéroport ya wapi ya mayamaya? Yo nde aéroport ya ndolo ya bapetit porteur. Yo ya mayamaya na Braza, ye sikoyo ya Njili. Ale boye bovandeli nga association awa mpo baavion na bapetit porteur ntango eye na lupango ebetani pu esala esandi ndako na nga ezika. Boye nde boyokani nde boye opanzi sango. Mama na encourage yo ale kota na ndako ozwi susu na bavitalo na basoki primis na baskole etondi kuna oyo esuki obakisa epa bakamaradi na yo. D'accord? Kende. Na yo oza mayele te bibiche okende kotikela ye wana movio na sa kuku. Mama naloba nini? Princesse oyo azali ya papa asilikela ngai. Ye princesse aza accès so akoti abimisa apesi. Naloba na yo princesse. Basali nga nini? Moi ba camarade. Moi ba camarade. Wa muta niveau na nga. Non moi ba camarade te. Ka niveau na nga. Ta ba camarade na nga kosaka na nga te. Moto mosaki wa aéroport boki. Kosaka pe na bango te. Bonde baza ba beto pe pa bino. Ezosika. Sonia mpona moto boye omoluka moke moke. Mama nanga duchesse aza notre copine dedans. Tokokende te Sonia oza mpa na ndako na bino ezali yaya. Botikanga te, botikanga oyo bato moko boye abosali bango kuluna bamonde de quoi boza capable bosala bino eloko te. Bokilo na yo nga na obangi kwa mabokilo na ngai mais so ezali mpo na bongo te. Koka to fanta. Botiki ngai na discute na eloko mama boye duchesse azala mais ngai défendre ngai. Merci beaucoup ma chérie. Obomela esu te. Non merci. Kwani Sonia oyebi biso bien totambola mpe tona mamona biso yaya toyotala Sonia a tomemi ba champagne mabokilo mona te tosi babon oyo eloko te. Yaya nayebi te so bino te bolanda makambo nyonso wana te ezaka faute na ngai. Yese belle sœur wana aza tellement tellement zei zei kelekele. Bolanda ete wana etula. Talaka yo. Etula chez les parents. Makambo oyo amona na ndako na bacamarade na ngai nzambe na ngai nasala nini? Nalakisa bacaractère na bacomportement na ngai to nasala nini? Nzambe akosunga nga kaka. Mamisa ye Soni azosouffrir, Soni azomona pasi. Makopine falo ozala nde nayebeli yo 2 minutes eza ebebe obunda. Mamisa kamwe eloko mwa salite leki ya loleko atelemi na ye mpe azwi courage baaéroport ko biso baaéroport. Seki ye nyonso ozalaki balinga babengo ya Roissy ezaka Roissy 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 Charles Gaulle natei pena fio basimbi ye bakosimba mpe ngai ozaki esouffrir ntango obengi ya telefone azokabenda bi te tika na ye sur place. Na regrete. Abengani bino. Azosouffrir mama bokendele wana abandi kofinga biso kolenga tongeni ozala kuna mpo yopanza mama bokilo kasi asomba biso basecret tomeli yango te totika bongo silekilamo ya nkele ilekila ngai bolekisi boki nosani. Yaya afingi yo. Soni azosouffrir. To maza ofingi oyo oza mwasi kitoko ata tosona oza mwasi kitoko ese oza naturel boni boye ngai mona mama na batampo ebeta koto batampo ebeta koto ye bakolula ata lerse papa so wendo ozalaki na bomoi akoki koapprécie mwasi ya bongo te. Bokende kosala nini kuna Ursule? Mamisa kamwaka na biso na biya yo ntango okende ota yano stela ngalula. Makomi bafingi bino. Bafingi ba aéroport. Bokonzi kwani boboyaki ye afingi aéroport otelemi sobi mama naza aéroport na nsimi mais aéroport oyo ya Kwasi ondimi koza aéroport mais yabaki efinga aéroport ya ndolo yo mpe boni boye. Manke mama na respect mais natali kaka aza mama. Nga amoni na mosika ti namoni na mosika na mwana mwasa mwindu. Toza baninga. Sikoyo kuna ah eh bokutani déjà. Oh c'est bien. Alobi ah d'accord c'est bien nasepeli mingi te nga naza na nga bien naozelaka otinda mbongo wana te mpona koprépare babilo ya mike mike olobi te te namonaki te ah. Ezalaka bapema. Na bien so moyen ezali oleki ata obengi ata mama Wivat mpona obaki otinda biloko ya mwana. Ye na Sandra Yaba. Eh. Ah, ozwa ye nde nini soki ozwi ye na telefone soki atiki répondeur otiki message soki te oke na restaurant na ye na restaurant star eh, azala wana partir ya ba 18 heures aza déjà wana eh. Ah bon, nasepeli. Oyebi J7 oyo ya Afrique du Sud, eh, oyo aza na aéroport, JC oyo ya Cape Town Park, ah eh. Allo, Leandre, nga mama te, makambo ya masolo te. Nga mama nano nalingi tosola nga na yo. Nga naboti yo, nano obengi nga te, okomi kobenga ye liboso ndenge nini? Il faut obengaka ngai nano. Obengi Bibiche, obengi papa na yo. Nalingi biloko wana te, nalingi biloko wana te, Leandre, nalingi te. Boni yo? Boye nde yo olingi ti ndenge akati boye mwana oyo ya nga moko. Ntango nga nabotaka mwana oyo, Leandre, yo ozalaka te. Oyo yo otia trouble na famille na ngai, na libota na ngai, ya bana na ngai. Mwasi oyo, ngai nalingi yo te. Na bazemi no wana kutu nalingi yango te, mpo biso toyaka jamais epa na bino toya kobimisa masanga ndenge baboti bakutanaka. Jamais toye te. Bazemi ya balabala, bana bamakangu, ngai nalingi bango te. Bazemi ya bamituka, ya batinele, bawapi, nalingi yango te. Nalingi bana wana te. Ngai nalingi lokola ngai nabalaki, bana na ngai mpe babala, bana na ngai mpe bakende na esengo ndenge ngai mama na bango nakendaki. Yo oyebi bato oyo banyokami mpo mwana nakende poto, mpo yo lelo bana zemi otangatanga bato. Bato wana batindelo na nzela nini? Batindelo bango moko, bafuta batike, baya kotikela yo te. Mbala suka nayoka lisusu yo na telefone oyo likambo mwana, nayebi te eza nini yango mpo na bino boliaka te. Yango no otingami kaka o. Bibishi aza, akobenga Bibishi te. Nga naza ya mokolo, mwana akobenga nga te. Abana akobengaka yo miso lokola nyau. Nabi ya Eladi eshanga mamisa to nde toza boye, tobaka toyebanaka mpo na nini? Ekiri na biso toyebana mpo toedanaka na mambo ebele. Tosala nde tu oyeke toganga boye, tozoswana, eza bien te, po biso oyo toyi tomona esa biso passe un jour mpe kokomela biso. Tosoutenir Sonia. Tosoutenir ye ndenge nini, bakopine? Iget Mbabo abengaki ye nanu nzanga bisebi Sonia bima na libala. Sonia alingi te, alulani mobali. Esanga omoni Sonia na minute oyo aza na bolingo mobali mpo na ete aza nango jamais kolinga abima na ndako wana. Okeye wapi? Eza soni. Te, makopine, oyebi te, yoka, yoka te, makopine, amoni oyo osoloba siko tano même point de vue. Okolinga Bibiche te. Bibiche na otelemisa na nzela, natuni yabi: Bibiche, olata nini? Soki oki mposa okende soirée, olata string. Nga alata yango ya aquarium. Bibiche, nga na olakisi na muta kuluna leka na oloba bongo mpate elongi. Makopine nde na obete kuluna oyo baloba oyo bana kuluna bakota bana bato baba kuluna te. Nga na kosakisa mabe te, mais ndenge aza boye ko so mpena azongi mobali, alingi Bibishi, tosali Bibishi kandazonga mobali, olingi Bibishi, tosali Bibishi. Kandatoloba mambo olinga okotekaka mo boye, oyo eza hors sujet. To maze boni boye, boni ata kutu Jennifer oyo abandaki mpe soki kirapere opa anda olata mpe boye te, kodoma te. Kolenga bonde yango mpe ezofingisa mpe yo na kolenga boye. Tokotika ye kuna. So oyebi bokelanga obengelenga. Keba bakopi na ngai, me nalingaka bango beto baza komoka blanketa. Ozochange kaka te, nalembi, nasi nakomi na suka. So libala yango ezalaka boye, na préfère nazonga epa mama na ngai naki kovanda mpona kocontinue boye te. Ntina niveau leki ne Bibisha koma osimbanga na nzoto, mpe mama na bango azotolere mwana na ye ya mwasi asimbanga na nzoto. Quand même naza mwasi ya grand frère na ye, nde azorespecte ye ndeko na ye mobali, nde mpo apesanga respect. Ata kutu toza biso nyonso bata génération moko, libala ezokipe age te, mokolo moko ya moke te. Eza teke lokola nakomi na zembe, yo tikanga kuna nde nakomi koko na bango na ndako te. Nalembi, eza bibon ekopasuka, hein? Quand même benga camarade na oyo, explike po mosusu ngai na oloba nde makambo mosusu ayebi na ye, makambo na bango nde ezalaka, mais akonomona makambo mosusu nazobakisa, nazo exagere kaka mpo nazepa na bango. Nalembi malamu nakita mpa mama na biso navanda. So nakobotela kuna, nabotela kaka kuna mpo na bacondition ya boye na boye naza na kuna boye bazosala nga boye, namoni kobota na nga bakosundola nga, ata mpasi yango eye boye baokipe nga te. Moni naboyaka na nga makambo oyo, nga naboyaka bino bovandisi nga boyebisi nga te ifoka nabomba nabomba zemi nabota. Sikoyo ta oyo nga nakomomona ye aza te, nga sikoyo omona mpasi na nsima. Omoni kosilisa no maloba te. Sikoyo na otuna kaka ebongo papa azoloba nini? Papa bato aza na problème te, papa na boboto soki motema papa na ezalaki na mama na bango, me naza bien, me naza ata na ida ozonga epai na biso te. Papa wana azwaka nga lokola mwana na ye, mpe makambo asalaka eza na absence ya papa wana. Soki aye moye mpe napesa rapport ya mambo elekana te, parce que na ye neti nakabola bango eza ndenge na ngai te. Omoni nde kaka nayebisako chaque fois, dans la vie il faut tout supporter, et surtout na état oyo oza nango, soki ozwi batraumatise otie peut-être mpe okobota malamu te. Mais Luli aza camarade na ngai, na kobenga ye lobi tosololaki na ye, aessaye kotuna mpe, mais je ne savais pas que oya na baproblème wana. Mais d'ici là naobenga ye, naotiaka crédit nabenga ye comme ça. Benga ye, sola na ye, parce que nga soki abengi nga moye toswana eza te. Mama bongo azoya botoi nga telefone na telefone na nga mo mobali na nga abengi moye nasola na ye eza te, mpo mama ya bango aza wana. Mais bibishi ye ase comprendre ya kotula ti ya kotula ye so basali ye ndenge wana osepela. Ayebi yango te, aza mwasi te. Depuis obandi baplainte wana, nga nazwi occasion ya sola na bibishi te, e nakobengisa ye, nakotia ye na esika na ye. Okende kaka kuna. Te, kuna so nake nakoloba na ye te na monoko mama na bango aza nango, nakobengisa ye aya tosolola na ye. Disela nga nakobenga mobali na yo nasolola na ye, ebongo lobi nga na bibishi totala na face comme ça nayeba na soki nakobanda nakobenga ye ane nayebisa ye tout ce que je vais faire. So bibishi alobi naza motengana, mais ye akozwa yango akosala. Pourquoi kozala na mentalité wana? Pourquoi batia yo mpe à l'aise? Ebele mpe tomonaka baza na mobali aza mosika, mwasi aza à l'aise. Mosusu mpe mobali aza na Kinshasa, mwasi aza na poto, baza à l'aise. Nga naza baotianga lese ndeni ngamu na ye kobebisa makambo na bango lokola ya na bango ake poto mpo na bango poto lokola moto ake poto ake kobonga akomi na paradis, bayebi te ke poto eza avion ekoatterrir kaka. Bango bayebi yango te. Ça va, en tout cas nasepeli mingi ya koloba eza nango te. Leta oza nango comme ça na accompagne yo. Kaka sikoyo oyo namoni jour yango eza matata. Ale kotia no motema, kotia no makanisi mingi te, eza no kimia. Na moi mpe kotambola bamakolo. Kasi mboka na biso te. Nde nalingi tosolola moke. Bibishi, omoni vie eza compliqué. Yo ya petite sœur na ngai, ndenge nga aza camarade ya grand frère na yo, lelo Lula ya na poto, baréalité ya poto nde Lula ya vivre kuna, yo oyebi yango te. E lelo oyo grand frère na yo aosala nyonso ndenge aza wana, heure mosusu atindela yo déjà quelque chose oyo oza nango yo moko oyebi. Mais eloko ngai asali constat, mwana oyo Soni akobota wana aza mwana na yo, aza mwana yo mpo oza mwana mosi okobala ti yo so basali yo oyo osala Sonia oza nde ozoseka koseka te, oza mwana mwasi. Me nazoyebisa yo lelo Sonia soki aboti na traumatisme, lelo ekomi baka mosusu ekwei, eza faute ya faute na yo. Mpo nayebisa yo encore fois, mwana oyo ya yo aobenga lolelo, aobenge noko te. Ebo mwana Lula azobota na Sonia aobenga nani? Tata mwasi te. Alors mwana oyo ya yo na mwana Lule baza bandeko te, mais mpo otia epanza likolo mpo ya nini? Ya bibishi, otia epanzi likolo mpo na nini? Meme ata bolingi Sonia te, mais oyo aza kati na ye, mwana aza kati ya libumu wana, bokoprotege ye te, bokoprotege ye te. Excuse nga, peut-être ozomona yango soki eza ti lere nga mpe nayebi yo ti kobotama kokola namona yo mpe na mobali te. Peut-être yango esa mwa bajalousie wana, mais aza semeki na yo, boyeba koprotege zemi wana, boprotege yango. Elula ya grand frère na yo, conseil kanga abengaki naloba na yo yango wana. Sikoyo donc ye Sonia akopesa ba rapport. Apesi nga rapport, c'est bien bo apesa nga rapport, parce que jusqu'à preuve du contraire, ngai moto aza camarade ya yano, ngai natikala eke mobali na e nazoyebi biso en tant que ton grand frère, meka na koraisonne, eza teke nde tosololi wana okota okende koganga. Ozomona so nabengi yo parce que tu es ma petite sœur e nasololi no yango. Koseka te, koseka te. Ya Fioti, yo comprendre te, biso toza bazoba te, toando maltraité ye. Aza bamakambo me mosusu ya mabe mpe asala mpo biso toza bazoba te, nga mpe na mwa mwasi lokola ye. Bibi, ne t'en fais pas, oyo nyonso oloba eza nango yango te, parce que ngai nayebi comportement na yo, nayebi comportement ya mama na yo, nayebi yango. Yo kasi nayebi yango te, oloba na nga nini? Mais nayebisi yo, oza mwana mwasi, ye paka mwana mwasi, boyokana. Yo kutu okozwa part na ye, yo moza tata mwasi ya bana. Fe mpo na retenir yo te, oyo azalaki yango oloba yango wana. Mais eloko mosusu na kobakisa, soki omoni ye na mabe, olie totomboka, yaka mpe yebisaka. Ok, ok. Nayoki. Oyoki? Nayoki. Ça va, ok, allez, vas-y. Ebongo ozodongolanga. Awa opesa okabaka. Nayoka te, eh? Mama songisongi yango eza nini yango epa na yo te? Otuna nini yango te? Yango kisongisongi ya nini? Makambo ya ndako ozovanda awa, makambo ya ndako kaka omema songisongi, opesa rapport libanda. Yango kuti ofunda epa nani? Otofunda epa nani? Na kosi mpo bakata biso mitu. Ofundi kuna, bazonyokola, oke kofunda kuna epa ya Fiote ya kotemisa na nzela esanga biso tozonyokola, tosouffrir yo. Mama oke kotonga kuna, mama oyo nani? Osimbi mpe oke epa ya Fiote, oke kofunda ye. Ya Fiote abengi nga, azoyebisa nga, abi biso tozosouffrir yo. A souffrance nini oyo ozonga? So omoni souffrance, oke epa ya bino, tokanga yo awa, totya na chaîne. Mobali aza kende, okei te nini? Kotula ya nini? Yo bala baye kotika si basente yo te. Aso na oexplike ngai. Nazalaka zoba na bino te na ndako. Yo na mama na bosala. Pratike mama na ngai te, so na pratike mama nango manke ngai. Yo okomake mama na ngai te, rapport okomake mama na te. Ozalaki ndeni namonako ndumba. Zela basalaka libala commission na ya lolo ozwa okiata. Yo libala nini? Yanga commission basaleli yo, soki ya lula lokotaki yo na nzela te, balinga basala nini? Oui, alingaka amonanga na mission, ozala basala commission. Bakosalanga commission te, mpo nde naza boye na vrai chéri. Osala na ndako na bino. Ngai mpena bazobalanga piloli, bakosala. Approche, approche. Bibiche, approche. Ici. Allez, mets-toi debout. Ici, calme. Mets-toi debout. Debout. Vite, debout. Debout. Mets dehors. Allez, les mets dehors. Oyo ozo kokanga nani? Bibiche oyo azali mwasi ya yaya na yo. Kerotas. Kerotas. Ma, touche-moi, maman. Touche-moi. Eh, mwasi ya yaya na yo. Oza kozwa courage ya kofinga ye nga na ndako. Tu m'expectes. Tu m'expectes, toi. Dis, ezala mbala ya suka nayoka yo banda koinjurie ye. Take kanga. Venez, venez. Mets-toi debout. Ici, ici. Mets-toi. Asa kamala na yo. Les pas moi. Mais comment yo na mama na yo bolingi nini? Mwana mwasi oyo nga moto nandimaki avandawa. Mwasi ya mwana na ngai. Yo na mama na yo olingi bosansisa ye mwana, mwana ya mobishu, bosansisa ye mwana otu boinjecte ye mwana abima sans contrôle. Attendez. Mais, kita. Mets-toi, maman. Dis, approche. Maman Vanda. Bibiche, désormais, soki nayoki yo na mama na yo. Koinjurie lisusu mwana mwasi oyo, boza kotika ndako oyo un pied dedans, un pied dehors, tout de suite. Mama, vanda ndenge wana calme. Soki biloko ya kolia ezali, lia. Soki ya kolamba ezali, lamba. Na retour na nga, soki omoni atungisi yo, yebisa ngai. Toza koyokana. Kobanga motu te, banga ngai, banga mama na yo, pesa ye respect. Kasi soki bamanke yo, yebisa ngai. Ngai nabima te soki tala souffle soki eleki ngai na tota tusongiso nde omesanaka biso papa nyaseni na banzi oyoki na banzi ofioto. Kotula eza mpasi, ata nde ozotelengana. En tout cas nga nazwi yanga mobali na nga nabota boli kotianga mayezi na mama ya bino. Eh, bota babibiche jeune fille boye chez les parents. Hein? Mon cher, moi je veux à ce que même ata petite sœur na yo atia ye à l'aise, azala à l'aise. Di tomona mpe bamabala ebele, babolingo mosusu mpe mwasi aza kuna na poto, mobali aza na Kinshasa awa, bafandi malamu. Hein? Cohésion ezali, baparent mpe baotia ba, les deux côtés baotia bango à l'aise. Hein? Mado Mbunga ye wana aza na Suède, aza mosika, mobali na ye aza wapi? Mobali aza na Kinshasa. Est ce que bazo martyriser mobali ne awa na Kinshasa na famille na ye? Ah oui, poche, yebisa famille na yo batia ye à l'aise, batia mwasi na yo à l'aise, sinon toriske aya kobota mwana azanga matoi. De benga bango, benga bango, benga surtout mama na bino. Non, papa aza na problème te, papa aza na problème te, c'est toujours maman. Ok, ouais. Ese ayebisaki oyo mbongo ti nde mokolo wana azwaki te. Ngai nazwi mbongo, natikeli mama, mais aya kobenga nga na telefone pour me dire que non, mbongo wana bapesaki ye te. Ah bon, mon cher, na bacrédit na biso ya mboka, otala kaka, je pas assez de crédit, hein? Ok, bon, ça va, à tantôt. Ok, merci mon cher, ciao. Waba mabe Flo, nayoka oyo otala ngai te edemi bosama monde naza na bandeko te kuna banyokola nga mwana na mwasi amanka nga mikolo nyonso, ngai naza babingambe na ngai na ndako vraiment. Ngani na boye. Banda nazo ba blo nzoto ko. Nga tekenaki ekote mona mona bango manke motu mpo eluka biloko wana ebimi ezalaka badégâts. Biloko ya ntoto bakata yo nkisi. Biso na famille basimbaka nkisi te. Tika koloba boye. Papa, papa ye nga mwana oyo nazomona kuna oyo bazosala nga kuna papa. Ndoba na yoni. Papa, nga kuna nakoma nga mwa mosala te. Na monoko oyo ya yo mpenza, yo mwana. Nakoma moniki kolopo kutu malamu. Kolopo nde yo bakoma sokosoka voiture. Torchon, je torchon. Ah, tika na yo kombrouye bato balingaki koba boye. Boni bayo olingaka bato baloba makambo ya serie te mponi. Nasimba milani yo apostolike nakufa mpo na yo. Papa, mama na bango oyo ngai nasalaka kutu eloko te. Miss komona nga ka malamu kuna, alamuka na ntongo, ngai naleka couloir mosusu, ye mpe couloir mosusu. De soki Boya awa ndako moko. Kaka kuna place botika ngai te. Ngai kuna kasi nde navandi kuna, baoyamba nga malamu. Papa, bazomonisa nga mpasi. Ngai mpe naza boye, nakoki kovanda te lokola mwana etike. Naza mpe na baboti, nakovanda lokola mwana etike te. Ata bandeko na nga batiki nga si oyo bazoya te, loko bazoya te nde oyo kuna bazoprofite, bafinga nga, bazomona kwa basundola nga, botika ngai lokola mwana moko boye. Azalaki mwana moko awuti nde na balabala, baye kotikilela bango. Tokotika yo nde mpe babokilo moye toya mpe mapamba eza te, yango biso toyaka te. Papa, lokola mama aza te, yango nayebisi yo maloba oyo natiki. Papa, boya na mama, bolakisa bango nauti na balabala te, nauti na libota oyo ebotami na yo mpe na mama na nga. Linga papa, bakosaka biso te, biso toya bangala, bakoki kotelemela biso te. Eh papa, biso nde toza tosinyaka, me bino bondie bokilanga nde mpe bazokanga mpiki kuna. Buse, yoka neno. Baotuba batonga kuna. Mpe oyali wana, oyali na égoïste. Piki bazokanga mabe, papa. Oyo kolia okaba te, kolia te, kolia te mama. Tala donc bango mamba très important, eh papa. Eloko na ye koloba te, balingi nde kuna natenda o nakoma nde. Yoka neno. Ye mobali na yo bosololaka te? Papa, tosololaka, kosolola ayebi, aza mosika. Abenga mama na ye na tata na ye te. Osolola mwa miniti boye, ntango ozozwa baye bayebi ke eza ye, bango baye babotoli nga telefone. Bango nde baza asololaka na bango mpe agangelaka bango: "Botika mwasi na ngai, botika mwasi na." Papa, songa na olongwa ndako wana, eza mpona mobali na ngai te, eza mpona baparent na ye. Mpe baparent yango ezali mama na bango, papa na bango te. Papa, yo olingaka ngai te, modele papa na alingaka yo, yoka. Modele papa wana. Yoka na yo, tika ngai naloba. Mpona papa na me natikali na nga kuna, mais mama wana. Tika nayebisa yo, okolongwa na ndako wana te ti okobota kuna. Papa. Oko Flore. Papa. Faire souffrir ata yoka. Okoyala kuna ti okobota. Okoyala be kuna. Ceci. Mpona moni sikoyo bavantie. Dila, dila. Mama na yo soki ayei. Nga so nakomi kuna ekoya mobulu eh. Papa. Bayaka kopesa yo conseil awa. Bakoba na yo, fandisa nzoto na yo kimi. Bandeko na bino ebele bayali na Kisasa wa. Bakotambola. Yoka na eno. Okoki kofandisa nzoto na yo kimia te. Oyali mwana mwasi, okozwa oyo yo mobali obali, tala yo, okoyala obe kuna, oyali lokola punition topisi yo, okofanda obe kuna. S'il te plaît, papa. Oreli mpunga ye wana, ntango abengi ngai, lobi te, bapesa ye jemi. Papa, yoki eloko oyo. Eloko mosusu eyali te, mama na yo akoya. Namoni sikoyo ezalaki nango suwe na miboke kokilanga kuna, lokwa mpe bokilinga kuna, otika ngai, bandeko nanga. Ngai nakoba yo telemi. Eloko ngai nalesa oyebi. Ngai nakoba yo telemi, Flore na yo mpo telemi. Yo nandi ye, kende yo mpo bapisa yo jemi, tokotala okomona makambo bandeko na yo bakosala nyonso oyo, mpo ngai na yai suru na mbongo te. Ntango ngai nayaka na ntango akosala, ntango mobali aloba te na ndako oyo. Na mbongo oyo opisaki ngai ole kpanga, opisi, okanisi na tata ngai na yo toyebana na mibali, opisi tata kpanga. T'inquiète. Sonia, nakoya na pokwa, nakoya na pokwa, zala no calme. Nakobenga yo. Soki ezali ndenge nasali eloko moko vino moyenge etika mauvais souvenir ya vino. Baza bagarçon kolono, baviola bato, baviole ngai ata vite fait ndenge te otelemi boye, yo osakana na ngai, osaka nezo mokolo kosimba Sonia. Yebake Sonia mpe azalaka na bandeko na basi, ngai nde ndeko na mwasi ya liboso. So nayoki so yana na likambo ba bayo bibishi ba notina garçon moko alingao. Soki omoni ngai na ye awa lelo, na ye na esengo te, na ye mpe na posa te bapisa ngai eloko awa. Napisaka yo respect mingi. Na monoko ya mboka biso baloba masano ya likolo totikela nkema, nkema yaye nde makako. Awa te, awa te, oke te, akokende te. Soki alingi atina tina bibiche, bibiche akokende, biche princesse akokende, mbongo yaya na ye, yo te mwa oke te. Voyage nde oyelaki yango mpa bino. Hein? Eh, aboti papa. Aboti mwa mwasi. Mama na ngai, tapi. Tapi. Yaka, yaka mama. Ouh! Mais ye aza nzoto makasi eh? Ah, aza bien. Bien, moi. Yaka oyoka basango. Soni abuti mwana mwasi. Nalobi soni abuti te. Aza na mama na ye.